Zambie abwaki basoso congolais ake alokoti aya olamba na restaurant. Mboka eza ya kokufa. Ah. Hmm? Zambie azwi basoso abwaki na restaurant congolais ake alokoti alamba na restaurant. Bukari na nini na nkuku ta nkuku ya monene ya 500 francs. Ah, tala soso nyonso to ya kokufa. Soso nyonso to eza ya kokufa. Na Zambie babwaki mais congolais azalaki alokoti alamba na restaurant. Hmm? Eza ata soki 50 eza wa nyonso to ya kokufa. Mboka yoki faux. Ah. Ah, bazobenge batune position eske basoso wana eleki to bakangi eh. Hey, mama. Solo deja ya kopola. Eh. Zambie abwaki basoso congolais ake alokoti aya olamba na restaurant. Mboka eza ya kokufa. Ah. Hmm? Zambie azwi basoso abwaki na restaurant congolais ake alokoti alamba na restaurant. Bukari na nini na nkuku ta nkuku ya monene ya 500 francs. Ah, tala soso nyonso to ya kokufa. Soso nyonso to eza ya kokufa. Na Zambie babwaki mais congolais azalaki alokoti alamba na restaurant. Hmm? Eza ata soki 50 eza wa nyonso to ya kokufa. Mboka yoki faux. Ah. Ah, bazobenge batune position eske basoso wana eleki to bakangi eh. Hey, mama. Solo deja ya kopola. Eh. Zambie abwaki basoso congolais ake alokoti aya olamba na restaurant. Mboka eza ya kokufa. Ah. Hmm? Zambie azwi basoso abwaki na restaurant congolais ake alokoti alamba na restaurant. Bukari na nini na nkuku ta nkuku ya monene ya 500 francs. Ah, tala soso nyonso to ya kokufa. Soso nyonso to eza ya kokufa. Na Zambie babwaki mais congolais azalaki alokoti alamba na restaurant. Hmm? Eza ata soki 50 eza wa nyonso to ya kokufa. Mboka yoki faux. Ah. Ah, bazobenge batune position eske basoso wana eleki to bakangi eh. Hey, mama. Solo deja ya kopola. Eh.